Moto azobina, azobaluka loketo, alati mpe nini, pantolo ekanga ye. Pasteur ye wana azobwakele mbongo lokola wenge, moto ezobeta, baoganga e. Voilà le spectacle au sein de l'église. L'église n'est pas un amphithéâtre, droit ya kozwa modero. Église eza place ya modero te, asa théâtre, eza place ya esobe te, eza place ya aïda te. Comédien, des prophètes comédiens, des apôtres comédiens, c'est-à-dire ils font de bêtises devant la chaire du Seigneur. Obengisi mutu abina, azali elamba ekanga na nzoto, obwakela ye mpe mbongo. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film, proprement dit film, Anti Stress TV. Biso toteyi, biso bakolo na biso. Mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi "abonnez-vous" na rouge wana, yo dobika. Allez. Bandeko nyonso oyo balingi Anti Stress Télévision, je vous salue, vous tous, que la paix du Seigneur soit avec vous. Bandeko Anti Stress, chaîne na bino yango oyo, abonnez-vous massivement. Lelo tozolobela sur l'ordination, consécration na gloire oyo mokili ezozwa, gloire oyo bapasteur bazozwa na mokili. Abonnez-vous na Anti Stress Télévision. Shalom, merci. Yesu nde molongi. Nous continuons de sonner la trompette par rapport à ce qui se passe actuellement à l'église. L'église, c'est l'église de Jésus-Christ. C'est une église dont Jésus-Christ est bâtisseur, le Saint-Esprit est le conducteur. Ce n'est pas une église des hommes pour gouverner, pour basala buzoba na bango, non. Peuple de Dieu, nalobaki kosengaka don ya miracle te, parce que mokolo oyo ndimeli Yesu, Nzambe apesaki yo déjà miracle. Otambola na bikamwa kati na yo. Premier miracle, c'est la repentance oyo ozwaki. Bible olobi: "Voici le miracle qui accompagnera tous ceux qui auront cru." Lokola ondimaki, miracle va t'accompagner. Moment oyo toza, eta moko eza difficile. Lokola temps eza difficile, senga don ya discernement des esprits afin que okwea na mitambo ya bato ya mabe te, okwea na mitambo ya balourd ravisseur te, okwea na mitambo ya bato ya mabe te oyo bakoti mpona kobebisa bana Nzambe. Bazoluka baentraîner une foule bakota enfer. Souci na bango eza kodepeupler royaume des cieux. Balati bacole pastoral, baza na batoge, balobaka bien, balobaka français, balobaka anglais, baza mayele, mais en réalité sont pas des vrais serviteurs de Dieu. C'est ça le vrai problème. Demande les dons de discernement des esprits. La personne qui prêche, azoteya, aza animé na esprit nini? Azoprophétise, aza animé na esprit nini? Paul abandaki koleka chaque jour, Paul alekaka, il y avait une femme prophétisée. Mwasi wana abandaki koloba makambo ya bien, aloba makambo moko, non, wow, abandaki koprophétise. Badisciple mosusu bazondima biloko azoloba eza solo. Mais jour mosusu Paul atali ye na miso ya molimo, na discernement des esprits. Bible olobi abengani molimo, esprit de python, molimo ya prophétie ya mabe, abengani yango. Batala moto azoprophétise malamu, akwei, démon bandi kobima. Ngam nasakolaka, tala, Lucifer ayebi koloba, ateyaka, badémon bayebi liloba Nzambe, bafongolaka mpe. Ndomonaka banganga bapesaka baverset, bato ya soloko bapesaka baverset. Ayez le don de discernement des esprits. Mingi bayaki a lokola batradi-praticien ya kosalisaka bato babiloko ya bokoko, ya kosalisaka bato banzete. Lelo bakóma bapasteur. Ayez discernement des esprits. Chrétien congolais, omemamaka na mopepe. Olingi komona te pasteur aoleka na télévision, olingi komona te prophète moko azoleka na télévision, motema kaka moto moto okende. Mais na église na bino opesaka te offrande na malunga te. Mais soki oke kuna, batie mbongo na kaye, opesi 100 $. La Bible dit: "N'abandonnons pas vos assemblées." Qui t'a dit lokola pasteur wana aleka na télévision nde omona miracle epa na ye? Qui t'a dit ça? Nani ayebisi yo ndenge wana? Bien aimé, parlons de l'ordination. Parlons de l'ordination, parlons aussi de la consécration. Oyo tokomomona sikoyo na Kinshasa, c'est trop. Eleki, eleki. Tout le monde, on veut devenir. Motu nyonso alingi akóma kaka ministre de Dieu, motu nyonso alingi ateya kaka, motu nyonso alingi akóma kaka pasteur. Oh, on ne devient pas. Je précise bien, le pastoral n'est pas un métier. Le pastoral n'est pas aussi une profession. Mais le pastoral, c'est une vocation céleste. Botanga Hébreu chapitre 1 verset 14. Yo moto wana ndako, zwa verset oyo, Hébreu chapitre 1 verset 14. Ekolakisa que le pastoral n'est pas un métier, le pastoral n'est pas une profession terrestre. Ndenge médecin azali, avocat azali, ndenge agister azali, pastoral eza ndenge wana te. Le pastoral, c'est une vocation céleste. On ne le devient pas, mais on est. Bakomaka te, mais babotamaka. Bakomaka te parce que soki ozolinga, bato baolinga bakoma, bango nde baosala badégâts. Bato baolinga bakoma nde baosala badégâts ya makasi. Voilà, tala badégâts baosala. Omona sœur azobina na kati ya église, azobina na kati ya tala nde baobwakele mbongo. Moto aobwakele mbongo, pasteur, soi-disant prophète. Tala nga obwakele mbongo. Ozomona moto aya lokola métier, mpo na ye eza métier, mpo na ye eza profession, aobwakela ye mbongo lokola mpire bakuba moto ezobeta. Voilà, likolo ya chaire, likolo ya chaire ya Nzambe, moto azobina, azobaluka loketo, alati mpe nini, pantalon ekanga ye. Pasteur ye wana azobwakele mbongo lokola wenge moto ezobeta. Voilà, et bato baza wana baoganga e. Voilà les spectacles au sein de l'église. L'église n'est pas un amphithéâtre, n'est pas un endroit ya kozwa modero. Église eza place ya modero te, asa théâtre, eza place ya esobe te, eza place ya aida te, eza amphithéâtre te. Parce que bato na ntango bakendaka mpe baéglise, bafandaka na église, ayoka mabonde, maloba Nzambe ere na ye ya lokola artiste, osala yango libanda, pas dans l'église. Mais au sein de l'église, chaire, il y a des pasteurs comédiens, des prophètes comédiens, des apôtres comédiens. C'est-à-dire, ils font des bêtises devant la chaire du Seigneur. Obengisi mutu, abina azali, lambe kange na nzoto, obwakela epe mbongo. Voilà la comédie. On ne se manque pas de Dieu. Bato ya lolengo nde bazwi mosala Nzambe lokola métier, bazwi lokola profession. Mais l'œuvre de Dieu, c'est une vocation céleste. Moto azongo lokola métier, lokola profession, akonyokola bato, ayoka azala souci ya baâme te. Ye souci azo azwa mbongo wana, atya na poche na ye, akosala ngo buzo, basango baambiance na ye. Mais moto aza na vocation céleste, la première des choses, ntango azoyamba bato, aotya mbongo te. Le royaume des cieux d'abord. Parce que moto aza na vocation céleste nde Bible eyebisi ye que Jésus, Dieu est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. Moto azosalela Nzambe, eza vocation na ye, rémunérateur na ye ezali Nzambe. Ndenge Jacob ayebisaki Joseph: c'est l'œuvre de ton père qui te bénira, c'est l'œuvre de ton père qui t'aidera. C'est parce que eza vocation, aza lévite, abotami na bonzambe kati na ye, ana makila bawei. Ya balewi, pardon, bolimbisanga, balewi. Ah, makila balewi, balewi nde babengi bango balévite. Vous voyez? Donc le pastoral n'est pas un métier, le pastoral n'est pas une profession, mais le pastoral, c'est une vocation céleste. C'est ça le problème. Tala ndenge bazo ordonner bato. Tala sikoyo ordination oyo. Oyo eza ordination to eza initiation na magie? Oyo ezali ordination to ezali, nazoyeba te. Donc eza différent te. Na baimage oyo tomonaka, bazokotisa motu na occultisme, bazokotisa motu akoma franc-maçon, bazokotisa motu akoma illuminati. Regarde des pratiques. Il y a des pratiques qui ne sont pas bibliques. Il y a des pratiques, même Saint-Esprit a révélé yango te, même Nzambe a révélé yango te. Moto acréé ka bapratique. Donc bapratique mosusu towangana ndeni koza motakisi. Badegre eza bato baozwa mosala yango lokola métier parce que baozala prépare te. David bapakoli mafuta trois fois. David bapakoli mafuta combien de fois? Trois fois. Première fois na forêt, moto azalaka te, ye kaka na banyama na Samuel. Samuel aye apakoli mafuta, batemoin banyama. Elingi koloba ntango Nzambe abengaki, ozalaka yo moko, témoin ezalaka 4 mire, moto azalaka te. Deuxièmement, baye kopakola David mafuta liboso ya bafrère ne na famille na ye. C'est-à-dire, quand tu as reçu le Seigneur, quand tu as eu la vocation, l'appel du Seigneur, bato ya liboso il faut bamona, bandima, bato ya liboso baza batémoin, c'est ta famille. Yango Bible elobi: si tu crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. C'est-à-dire famille na yo, famille na yo. Deuxième, troisième, pardon, bapakoli David mafuta wapi? Baye kopakola na misu ya Israël mobimba. Maintenant, c'est là Dieu va te confirmer. C'est là, c'est par là que Dieu va te présenter aux yeux des gens. Mais voilà, bato oyo baleki na baétape ya préparation te, bazozwa lokola métier na koma, bakomaka te. Pour devenir un professionnel na métier moko tongo, na domaine moko songolo, il faut tangela yango. Mais makambo ya Nzambe eza bakomaka te mpo na kotanga, bakomaka te mpo otangi théologie okomi pasteur. Non, la théologie, c'est une science. On en prend des histoires, si l'écriture, oui, mais pas pour l'appel. Pour l'appel, c'est Dieu qui appelle. Beaucoup de gens bazobatama na nsima bacol pastoral. Omona batami na nsima col pastoral, mais aza ne magicien, aza na ye sorcier. Bakangaki ye kindoki na bomwana na quartier pala bango. Maintenant kindoki yana esilaka te, akoma pasteur, akoma mpe kosakola. Miso wana azomona eza ya sorcellerie, eza don te. Bosenga don discernement des esprits. Moto azali col pastoral, aza na escroc ya kala, suma na nganda, ambalima ya kala, aye kobatama, moyibi ya kala. Mingi babatami na bacole pastoral. Bien aimé, le pastoral n'est pas un slogan, n'est pas un métier, ni une profession terrestre, mais le pastoral, c'est une vocation céleste, l'appel céleste, l'appel authentique. Botala jeune Samuel, botala différence ya jeune Samuel na bafils ya sacrificateur Eli. Donc jeune Samuel a eu l'appel authentique, il a eu la vocation. Mais bana ya Eli bande kosala loka papa biso aza pasteur, bamosaka na temple. Bon, mpona bango c'est une profession. Yango église ekomi na badégâts ya kosakala te na bagenre ya baconsécration. Botala genre ya consécration oyo, botala. Ça, c'est quoi ça? C'est quel rythme ça? C'est quel genre de cérémonie? Ata cérémonie ezalaka na sacerdoce lévitique ezalaka boye te. Biloko basango basalaka oyo bomonaka, so balingi bakomisa sango, akoma sango, akoma prêtre to akoma abbé, nde balalisaka bango wana, basalaka bavoyage. Ce sont des voyages, hein. Moto akei, eza bavoyage, amibosani, azwi âme na ye, apesi, il va servir ce travail jusqu'à la fin de temps. Ce ne sont pas des cérémonies oyo okoki mpe kosala, parce que nous n'avons pas même doctrine. Ce ne sont pas des cérémonies bibliques. Olalisi bato boye, donc yo na basango boza ndenge moko. Voilà, tout ça pour faire peur aux gens. Non, regardez de telles choses, eza initiation ténébreuse. Regarde ça, eza initiation ténébreuse. Tout ça, la gloire du monde. Au lieu Jésus azala élevé na ministère ya motu, au lieu Jésus nde akumisama, motu wana akomi kokumisama. Botala ndenge azokota, botala entrée na ye. Nzambe nini wana? Même baprésident mosusu ya Afrique awa, ya monde, bayambaka bango boye te. Botala, pasteur aosala entrée na ye. Tala ange nini wana awuti lola, Yesu kaka te azoprésente bambongo nde. Botala ndenge baolakisa mituka na ye. Botala gloire aza na yo na honneur. Même Paul aévangélisa mokili Asie mobimba, atikala koluka gloire ya boye te. Mon frère, ma soeur, on connaît l'homme de Dieu par l'humilité. Gloire wana eza pamba, gloire wana eza pamba. Même baprêtre catholique, tozoloba, entrée na bango ezalaka ndenge wana te. Même bamonseigneur wana omonaka, bacardinal, baentrée na bango ezalaka boye te. Voilà, maintenant, ça, c'est la gloire de l'antichrist, l'esprit luciférien, l'esprit de l'antichrist dans l'église. Tala ndenge pasteur aolinga azwa gloire. Basali ye kiti ya trône lokola Nzambe. Tala azokota tapis rouge. Tala bato nyonso bazopesa basali. Oh, mon frère, ma soeur, hey, église ya Nzambe ekomi wapi? Eza wapi? Où allons-nous? Tokomi wapi? Où allons-nous? Tala mokili nde epesaka succès kaka bato wana nyonso baklamaka. Lobi bango baluka. Tout ça, le succès des hommes, tout ça, le succès des hommes. Tala gloire moto akokota nango. Soki obengi na telefone, oyambo te. Soki ayebi yo te, tika biso totikala na kisasa na biso na bapapa na biso basonika futa rockman. Soki obengi na telefone, ozwi ye moko. Totikala Kinshasa na biso. So obengi archevêque supérieur Dodo Kamba, obengi, ozwi ye moko. Archibishop Kutino Fernando na Belgique, soki obengi ye, ozwi ye moko. Révérend Dominique Ngoi, soki obengi ye, ozwi ye moko. Prophète Ezekiel Mopinda, soki obengi, ozwi ye moko. Eza te mpo obenga, il faut oleka epa secrétaire. Voilà la gloire des hommes. Église ekomi place ya gloire ya bato. Bato base glorifie, bato mosusu bamona na pamba. L'évangile n'est pas compliqué, l'évangile n'est pas compliqué. Eza eloko moko te ya compliqué. Bato bazokomisa yango compliqué. Bagrande personne, bagrande évangéliste ya mokili oyo bateya basango malamu, yoka bamessage na bango. Tobandi na Billy Graham, abandaki koteya ye, message ezalaka "Jesus for life", Jésus c'est la vie. Nayebi te so anglais wana alobi malamu, bocomprendre ngai. Yesu aza bomoi. Baterme ya Billy Graham ezalaki wana. Tozwi Paul Yonggi Cho, "Dieu est amour". Ya banoteka "Dieu est amour, Dieu est amour, il a donné son fils unique, Dieu est amour". Baguérison ezosalama, bamiracle ezosalama. Tozwi su papa Alexandre Aidi Nabala, "Mungu ni mwema". Ye banoteya mingi "Dieu est amour", Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe aza malamu, il peut tout faire, aza malamu, aza miséricordieux. Bamiracle ebanda kosalama. Jacques André Veno parler de la sanctification. Papa Kanza Matondo, le patriarche, celui qui a mené le Pentecôte ici dans cette ville de Kinshasa, paix à son âme, Kanza Matondo Philbert abandaki koteyaka message moko: "Vous servirez l'Éternel avec tremblement et crainte." Les survivants, Charles Nkelani Mpata, Koko Kelani, ye mpe ye aloba kaka: bozongela, chercher le Saint-Esprit, luka Molimo Santo, Molimo Santo akɔta na motema na yo, afanda. Reinhard Bonnke, il parlait que ouvre ton cœur, que Jésus vienne, que Jésus entre. Ouvre ton cœur, que Jésus entre. Idahosa abandaki koloba: "Follow Jesus." Landa Yesu. Nayebi te bandeko anglais oyo mabe to malamu. Donc l'évangile n'est pas compliqué. Jimmy Swaggart parlait de la restauration de l'église. L'évangile n'est pas compliqué, mon frère, ma soeur. La gloire des hommes. Biso basala nde tokomoluka gloire koleka Yesu. Bayembela yo, babetela yo maboko, so bafingi ye akangisi mutu. Mais Yesu alobaka ke bakofinga bino koleka nga. Bakotia bino na batribunal koleka ngai. Bakosela bino makambo koleka ngai. Yesu wana bobimisi ye lokola zoba. Donc mosali balingi bafinga ye te, batonga ye te, ye akangisaka kaka. Mon frère, ma soeur, il y a un délai. Yo mpe délai ezali. Yo mpe délai ezali. Basala ba succès lelo baza wapi? Lelo baza wapi? Kobeta tolo te. Ndenge na sisa la lisese oyo, mon frère, ma soeur, landanga très bien. Ezalaki na garçon moko ayembaka, abetaka guitare kitoko. Moto alakisi ye kobeta guitare, koyemba, ezalaki pasteur na ye. Pasteur na ye alakisi ye koma ntango ozoyemba, mpo pasteur ne mpe azalaka moyembi kala. Ntango ozoyemba, ocaptive bato, bato bakɔta na adoration, bamiracle esalama. Aforme élève ne wana pendant temps molai, aforme ye. Moko formation esili, élève na ye alobi azoorganize journée adoration na louange na stade municipal moko songolo. Garçon abengisi famille na ye, baninga na ya classe, belle famille, baninga ya quartier, abengisi bango. Et en plus abengisi gouverneur de la ville, abengisi baautorité ya ville, abengisi même chef de l'État ya mboka na bango, abengisi bato ebele baya mokolo yango. Me ndenge abengisi bato, bato baye tala ebele. Ndenge bato baye ebele, baye kotala ye, abandi koyemba, azobeta guitare. Mon frère, ma soeur, bato babandi kokweya, bato babandi kosambela, bato babandi kolela, bato mosusu bafukami bazolela, bato mosusu bakwei na se, balali tolo na se, baosambela. Na suka bapesi ye bafleur, bapesi ye bacadeau, bapesi ye bafélicitation. Babino félicitation, oyembi kitoko, bamiracle esalami, bato baleli, bato bakwei, onction ezalaki na stade na ndenge osakala te. Mais pendant ke ye azoyemba, chaque fois azotala pasteur na ye, maître na ye azalaki likolo place afandaki na tribune d'honneur. Maître na azoningisa mutu, aotiaka boye. Ye azoyemba, maître na azoningisa mutu, aotiaka boye. Mais bande kocomprendre te, pendant ke bato mosusu baotelema na basoda, bagénéraux bazotelema, mais maître na azoningisa kaka mutu. Ye azoyemba, bato bazokweya. Na suka, ntango bapesi ye bacadeau, baenveloppe, akoti na vestiaire, ake kofanda. Pasteur na ye oyo alakisa ye makambo ya musique, alakisa ye comment adorer le Seigneur, aye kopesa ye mbote. Ntango apesi ye mbote, ayebisi: "Papa, mpo ani ntango nazoyemba, bato bazokweya, bato baolela, yo ozoningisa motu?" Pasteur na ayebisi, alobi: "Tu as bien joué pour eux, tu as bien chanté pour eux, mais pour moi tu n'es pas encore arrivé." Jeune wana bandi kolela: "Bi papa, na journée ya lelo na dépense bambongo, bato bakwei." Ayebisi, alobi: "Les gens sont tombés par l'onction, il y a eu des guérisons, miracles, oui, bato bapanzani bakei, mais naningisi mutu parce que oyambisi bango Yesu te, olakisi bango te moto apesa yo talent ya koyemba." Jeune abandi, excusez, jeune abandi kolela. Yo kaka nayebisa yo. Ata oteyaka kitoko, oyembaka bien, yo okanisi osala bien, mais ton maître qui est dans le ciel secoue la tête, ayebi kosala bien te. Kobeta tolo te ke nateya malamu, naosala malamu. Faire selon le modèle. Est ce que osala ndenge yatindaki yo? Est ce que ntango ozosala mosala, ton maître qui est dans le ciel aoningisa mutu? C'est la fin qui justifie, c'est la fin qui témoigne. Il est temps de servir Dieu avec tremblement et crainte. Totika bagloire, bavaine gloire, bagloire inutile, bagloire ezangi mutu na makolo. Ozokota, il faut bato nyonso bafukama. Ntango ozokota, bato bazali na adoration, faut adoration ekatana, louange ekatana. Bien aimé, on se manque pas de Dieu. Tout ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Que la gloire revient en Jésus. Moto apesi yo mosala, azongisela ye gloire. Kozwa gloire ya Yesu te. Tala bagloire oyo bapasteur bakomi nango lelo koleka ya Jésus. Nous continuons de sonner la trompette. Soyez bénis. Nzambe apambola bino, alingi bino mingi. Nous continuons ya koloba ke tosenga toujours soutien ya livre oyo. Suka nango eza mois prochaine na katikati, parce que édition ezokanga, bazozonga na mboka na bango na Sénégal. Faut tobimisa 1000 livres. La guerre des intelligences, bozomona, ezali livre eza riche. Basengi biso tobimisa 1000 exemplaires. Esenga biso mbongo: 20 $ na yo, 100 $ na yo, 200 $ na yo, 500, 1000 $, 50 $ na yo, nyonso ya yo ekozala biso utile. Mpona baoyo balinga mosala ya Nzambe, soutenez cette œuvre, La guerre des intelligences, Ordo ab chaos, ordre de mettre les désordres. Eza trop riche vraiment. Je vous salue, vous tous. Napesi mbote na nga na mama Virginie Diasonama, place aza na Allemagne. Nzambe apambola yo. Chère Edith, je vous salue en passant, soyez bénis. Je salue ma fille prophétesse, prophète Rosette, place aza na Brazzaville. La servante de Dieu Nicole Kanda, soyez bénis. Maman Félie, je vous bénis avec mon fils Nuiton, soyez bénis. Pasteur Constant na Suisse, frère Hervé na Pambolio, sans oublier maman Edoxie. Maman Edoxie, soyez bénis, na bana na libota mobimba. Maman Chacha Tati na France, Nzambe apambola yo. Mon frère Sylvain, on soutenir biso, Nzambe apambola yo. Maman Christelle Uzolo, maman Frijoline Diasonama, ya Lisette, Nzambe apambola bino. Je bénis aussi mon père, Papa Florent Boer, place à Daina Brazzaville. Je bénis toute ma famille, je bénis mes enfants, je bénis tout le monde. Soyez bénis, soyez bénis. Kimi Nzambe, je nabosani te derrière la caméra, Maman Nadine Lesse, réalisateur na ngai pe monteur, yumta montaka. Nzambe basela yo mikolo ebele. Tomonani, soyez bénis. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film proprement dit, film, Anti Stress TV. Biso toteyi biso bakolo na biso, mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana. Yo dobika, allez, dobika.